Kabasele Koya na Mai, ezali slogan, ezali osala actualité actuellement, ok? Alors, avant tout ta réaction à internaute, et qu'on meka un peu, qu'on interpréter Kabasele yango elingi koloba nini, bon, pour nanga, na harmonie amoniti, moi égalité, ya fali na faire, ok? Soki, et logo moboye, et salimi côté, ya fali, bon, ba communicateur ya faire, ba salaka ba critique na analyse et donc ba ko souligner kaka ce qui n'a pas marché ou ata ce qui simbi, bon, donc ba ko analyser mo kaka comme échec. Mais même côté à faire pe ce qui a sali loko ba communicateur ya fali ata ce que zanengi nini ba ko interpréter amo comme échec, OK? Kabasele lingoloba selon interprétation moko lingoloba festigo les simbite mbule betaki et donc veut dire faire akwei na mai faire nde Kabasele. Alors bango moko ba warrior bazo kamwa ke ba golwa baza kolobela yango te eloko oyo eza ko diminuer golwa suprême bo ba kolobela yango pona nini, pona nga ça symbolise égalité entre fali na faire. Mais eloko ezo zanga ezali faire a dribbler fali na ndenge ya poto azana yuare na naye par la défense et suka exceller pena sali spectacle moko phénoménal, bon, et a robeta pe Stade de France so a beti Stade de France a komi pena ba tube pena oyo ezu ba disque d'or ainsi de suite moi ebele, bon, voilà égalité wana ekomona na makasi na ndenge ya poto et akokoma pe na facilité ya ko dribbler fali akokoma pe na facilité ya kozwa le devant na habite ke soki fera comme numéro 1 nde osala nga soki pe nini tout ça non komona mutu aza ko évoluer et ça la toujours bien sans le savoir na nenga mokere na ndenge ya nini, mais quelque part baza ko définir que adversaire direct ya fali c'est faire omoni. Donc na culture congolaise so beti lisola faire te ko beta lisola fali, so beti lisola faire fali te ko beta lisolo ya Sila ou Belvi na minute to beta lisolo ya Kabasele, bon surnom o ba warrior ba pesi faire gola, ok? 207 yango moko sala ki actualité juste kulugaroye ba origine nango ainsi de suite mabele lycée tout ça nzembo ba mongo et voilà tout longwe na origine nzembo tukomi na no wifi et bwa kama pe na kati ya 207 une façon ya ba warrior ko ignorer programmation ya faire, OK? Tout longwe na no wifi ba programmation ya faire tolongwe na no wifi na minute ekomi Kabasele une façon et ba warrior ko symboliser échec ya festigola selon bango ngaite, OK? Voilà. Alors siko ba internet ba lobi nini, ba internet ba lobi nini na minute to komi na Kabasele tolongwe na no wifi to komi na Kabasele. Alors selon ba Gaulois, quelques Gaulois quand même ba réagir, donc Kabasele za kombo ya Pepe Kale, Kabasele za kombo ya Grand Calais, et donc ezali ko symboliser grandeur ya faire gola ba comparer na ba grand, OK? Kabasele pasteur Joël Kabasele, Kabasele pasteur Timothée Kabasele, Papa Wemba pe a komi Kabasele, OK? Pourquoi Papa Wemba? Parce que il y a une image dans La Vie est belle, Papa Wemba koya ki na mai, azako kende ko offrir kabibi machine à écrire kabibi iye azali kobima avec mobali mususu papa mba akoya ki na mai et image wana pe eza o circuler na actualité oyo ya Kabasele tango loba ebele tango zana ba image ebele, bon d'une manière ou d'une autre vous allez vivre éternité virtuelle batu babo zongi saka yango toujours de temps en temps. Le balelo to beta masola ba Makaveli ala ba chaîne YouTube ba compte TikTok ba nini tout ça teza ya yemoko directement te, mais like que ba œuvre na ye ba maloba na ye
ezali ko perpétuer bato bazali ko perpétuer yango déplique na yebite na lingi pe ko yebate donc tout ça eza ba maloba moko boye voilà et tikali déjà. OK, voilà, alors voilà na salika réalisation par rapport ya papa Wemba ndenge bazongisi acha donc faire quoi na mbula ya palais du peuple. Voilà commentaire moko, commentaire mususu acha Kabasele ule baba kicho nguvu inamupita ti anaanguka mumai. Oyo commentaire moko na Swahili, c'est-à-dire faire titeleki akwe na mai. OK, Beverly omoni makambu oluki Beverly tonton Bev batu misusu baza kolobaki ye mutu aye na surnom oyo ya Kabasele. Il y a d'autres au baza koloba ezali Aïdor Bokwala. OK, eza Aïdor Bokwala nde abandi yango. OK, Kabasele Koya na mai, c'est une manière d'immortaliser les pianistes Kabasele de René Lokwa qui a su s'imposer parmi les deux autres, Alex et Rigen, qui ont aussi participé à la chanson 207. OK, clavériste moko komona e Kabasele babwaka ke libanga Kabasele Koya na mai. Na yoka na ngate babilima moko boye na kombo ya Kabasele parce que na nzembo wana baza ko invoquer babilima ya mai voilà toyoka ba mengu banini tout ça batangi kombo ya elima te parce que ça na batu misusu ba lo ba Kabasele za elima tout ça des histoires comme ça mais c'est très improbable et yango za la correct elima abimaka na mai autaka na mai abimina mokili Kabasele Koya na mai c'est-à-dire ozouta na mokili odindi na mai. OK, voilà, ezali libanga ya moko ya ba clavériste pianiste bo eza pena propriété moko ya ba clavériste synthétiseur. OK, voilà, donc comme on a eu Kabasele, les autres Alex et Rigen ba participer à nzembo 207. C'est la manière, c'est la première fois de voir les Gaulois calmes. C'est que Bor Oyo est Zui. OK, voilà, Kabasele est une puissante sirène sollicitée plus chez les Anamongo dont Fali et Soso Pembe ont invoqué dans la chanson 207. Interprétation Oyo batebele banango d'accord te que Zali Elima tout ça banango d'accord te. Les warriors ont reconnu la grandeur du padre et ils viennent de le surnommer Kabasele en référence de l'autre icône de la musique congolaise, Kale Jeff. OK, aux ezali interprétation ya ba Gaulois. Donc na nenga Congo fere aneloko ya ko prouver voilà, donc stade de martyr na ye eza eloko moko oyo oko efasa ngo facilement te. Moni makalamba ya mekaki tala ndenge suki comme lisolo moko moyo beta ngo pena ezate alingaki plein azui plein mais à quel prix soki basengaki abakisa mois 2000 3000 4000 pour na minimiser ba risque alingaki afuta na ye. Je ne condamne pas Mike mais moyen to lobela pena réussite ya stade na ezalité parce que voilà ezali ko eza mauvais souvenir oyo ça ne sert à rien pour rappeler ka batu yango fréquemment il est déjà à longue na classement sala ki neti akota mais voilà donc mututu ya bonne manière akobeta ne lisolo ngote oyo affaire sikoyo et réussissaki sans incident grave. OK, donc ko efasa ngo bon comme moi passe article siko na challenge ya bongo na nenga poto. Vous comprenez na nenga poto ba occidentaux bango moko ba komi ko sala ba recherche parce que celui qui salmi na poto ko rechercher ngo c'est vraiment beaucoup plus simple pour na ba journaliste expérimenté. Omoni donc so siko yo
a commis un peu plus de singles oyo joué ba disque d'or ou ezaro betama na ndenge ya world. Bon likolo na ngope à réussir donc par la défense na ye. Bon stade pe Simba par la défense wana ezaro senga to cha epoa. Stade de France ya Falipe to cha epoa, vous comprenez? Nga bomona nga presque partout. Et pas Fabregas ba déranger bisoté na filmaki na kati et tango ya matiti tango avancer Léo Amata na diffuser ki amona chaîne pour tester terrain par rapport à ba droit d'auteur na bango ba gérer ndenge nini tout ça chaîne amoza monétiser pour envoyer ba soki za option ya kokabola mbongo ou bien yo mto chaki vidéo ozwi mbongo nyoso ou bien bon bango bazwi mbongo nyoso ou quoi. Bon na monaki ba bilo wana nyoso te parce que chaîne place na chaki vidéo yango eza monétiser te. Mende sikoyo ata soki eza monétiser te okomona quand même que nzembo eza déclaré, nzembo ozala déclaré, vidéo ozala déclaré et lobité que ozwi problème na chaîne lobika que bon ba producteur ya Fabregas ba reconnaître vidéo wana comme œuvre na bango. OK, œuvre na bango. Alors voilà, ba ko beta lisola monétisation te po chaîne eza monétisé te, mais au moins ba déranger bisoté. OK, ba futinga te pona loba makambo yo na tindi pe mutu te a filmer parce que na prochain événement ba ko ki ba gérer mo différemment. Au moins mais au moins biso ba oyo to filmaki to tina ba chaîne to zui problème te. Vous comprenez? Fabregas to soutenir na ba prochaine date na ye héritier wata Fali Ferre tout ça bango nyonso ba redi bazali et ba Kofi pe bazali tout ça. Donc voilà, donc quand tu es disponible tout ça, quand il faut que loba maloba il y a bien, loba maloba il y a bien. Donc aux actualité il y a ba Warrior Kabasele baza ko se moquer na Ferre, donc automatiquement ils appellent actualité à Ferre. Donc bo betali sola festigo là omoni. Donc devoir à Ferre na minute azane lo ba ko prouver na komote na nenga poto donc par la défense wana en tout cas bon amona iloko moko te oyo osala ki esimba te omoni muntu tango bato azo bundisa etro batu bako kote la ye. On comprend batu bako kote la ye. Alors ezala zwaki mobimba ou bien zu mobimba te. Bon au fur et à mesure date zo poussana en tout cas donc ako veut dire bako céder pena mobimba ako négocier azo pena mobimba nazo yoka par-ci par-là mais ngamoko na landeli yango nanu pena te ngala sepela pena la beta ba masolo oyo ta on a déjà na billet. Omoni wata na sombi na billet te so na sombi ouais na informer bino que ouais je serai là ainsi de suite et puis il faut na la trop pour journal ngo nazala un peu donc frais banini tout ça et kobanda live avant trop c'est pas trop bien non plus, c'est un peu fatigant tout ça. Donc ulia kobanda ba 12h ba 10h côté wata na kobanda na komi 16h amoni de 16h ti concert aussi là on comprend na bandili banda ti côté na ngona kati et puis voilà kuna na ko filmer concert mobimba tout comme peu ça dépend kaka na silisa ki ko filmer ya Fabregas te na suka ki avant Léo Amata pour ngo welisa élément nga e banda déjà kokota comme ça ba collègue mususu ba ko filmer mobimba les temps baza ko monter ceux qui va ko monter nga la monta kité filmer pause filmer pause filmer pause ti tant on a monique bon na comme na plus ou moins 45 minutes ya concert na balance on a nous na chaîne nga ya muke et comme na mo ba 6000 ba bilo mo bon parce que chaîne ngozana na ba abonné pena mingité eza deuxième chaîne nga donc Achille Ntela bambo théâtre Marie-Jeanne bambo théâtre batwacha nga poa bangwana mo ebele très souvent et Bibi Chembombo en Afrique du Sud bambo théâtre
Qu'est-ce qu'il y a encore? Voilà, Kabasele, ils ont en actualité, interprétation. Il y a Wario pour un coup signifier échec. Il y a festival selon Bango. Au moment où il y a festival na lande il y a un finate et na ko évaluer un peu na ningi ya musikate mais Wario makamunyoso ya fere bako interpréter ngo comme échec bagolo pe makamunyoso ya fali bako interpréter ngo comme échec esimba te. OK, ngai na interpréter ngo comme égalité, hein, baza accepter que adversaire direct ya fali ezali fere et baza tia fali na risque ya ko dribbler ya fere a dribbler par rapport ya na ninga poto o na aloba na ninga ba congolais te omoni na aloba na ninga ba sentiment te ne to loba kaka na sens que bon ba donner et l'axi que fere a salagi plein collègue fali na pari la défense par exemple omoni elo mo wa bongo alors ce que salmi bongo te bon fere atondisi Stade de France collègue fali omoni. Ouais, donc ils allaient juste là où il a saqué, faire un élément pena, il y a très dangereux. Ils ont déjà bon, mais na nenga Congo, mais ce qu'on a nenga poto, ouais, c'est un sikoyo, donc il veut dire bah occidentaux pena bandi ma faire, soit salimi bon, na évité donc celui prochain Kabasele aux alanini, prochain slogan ya Bavario, ce que aux alanini. Et c'est un peu ça quoi. Nga Kabasele ça signifie bon adversaire à faire c'est fali, adversaire à fali c'est faire, ba communicateur à faire ba c'est mokaka na fali, ba communicateur à fali ba c'est mokaka na faire et ba artiste misusu nyonso donc ba ignoraka bango mingi pour se focaliser sur faire. Donc, c'est un peu ça. Je m'arrête ici. Je suis Massoula Jonas. Merci beaucoup. Je vous love. Et je dis bye bye.